azokisa yo pudre na yo na nini na mungwa na yo so pudre na yo esali ye nini bako muna yete oyoki bapesi e pudre pudre pamba. Une simple poudre. Moi, amon enate. Écoute-moi. Yokanga. Et l'okoyo sezo salamke mbula na bambula. Omon enakate. Na putu alelo. Na tumbi angona moto ya zamenaga. Na lobi na tumbi angona moto ya molimo mosanti. Na lobi na tumbi angona moto ya molimo mosanti. Au nom de Jésus. Il fait ya poudre wana lelo et tumbame. Etumbame, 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 na kombo na Yesu, na tumbi, au nom de Jésus. Tumbula mabuku na place ali.